Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com pona kotalisa na bapeple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebo mesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino ndenge nini bato mosusu bakomi kozwa Congo ekomi lokola pays moko oyo mpona bango bazali kosala kose permettre ya kosala makambo nyonso oyo motema na bango ezali kolinga. Alors bazali koyeba tete mboka na biso RDC ndenge ezali wana bakonzi ya mboka pe bazali esengeli na biso pe il faut kotosa mibeko ya mboka. Bandeko babolingo tomonaka yango ata na ba France awa bamboka oyo tobetaka tolo tolobaka ete mboka ya demokrasi. Belgique tobetaka tolo koloba ete tozali na bamboka ya bademokrasi. Ba France bamboka ba Allemagne ba Suisse bamboka nyonso to tobetaka tolo tolobaka ete tozali na bamboka ya demokrasi. Mais à aucun cas bandeko totikali komona un opposant ya bamboka wana abanda kobuka mibeko ya mboka oyo gouvernement esali to abanda kotelemela kotambola likolo ya mibeko oyo gouvernement ya mboka esali. Bandeko babolingo na bapeyi nyonso tu ya demokrasi esika tozali tomonaka yango malamu ndenge nini soki moto azali kolinga kotambola likolo ya mibeko ya mboka bakotya ye maboko pe soki okebi te ya kobeta boloko. Bandeko babolingo oyebi ete congolais azali koconfondre liberté na libertinage. Tango Joseph Kabila apesi alobi ete bakongolais bazwa liberté na cadre ya démocratie, congolais akomi kozwa liberté wana akomisa yango lokola libertinage pe bakomi kosala meme komona ete président de la république neti zoba. Mais bandeko babolingo soki bapesi biso liberté, soki balobi ete totambola na quand même na ndenge ya démocratie, démocratie elingi koloba te ke kosala makambo nyonso olingi pe kosala n'importe quoi. Bandeko na bamboka oyo bademokrasi oyo biso tovandi boyebisa biso mokolo nini bosi bomoni un opposant ya Sarkozy aza liboso ya kamera atiki koloba makambo ya politiki contre Sarkozy mais akomi kofinga Sarkozy mpona koloba ete Sarkozy mwana ndeke Sarkozy ndenge aza wana azali kutu mwana ya azali kutu français te azali boyeboye bosi boyoka yango. Mais ekomi epai na biso bakongolais liseki ebandi komata nzete po ete babiloko bato bazali kosala lelo ntango ya Mobutu bakokaki ata kosala yango te mpo bayebi ete na ntango wana lokola Mobutu azalaka moto mabe bango na bangwanda oyo donc bazalaka kobanga yango ete congolais azali moto moko soki olakisi ye minu ntina suka ndeko osambwe. Mpona nini tolobi boye bandeko babolingo? Babi balukuna oyo bautaki kokanga lobi oyo
oyo bautaki kotia ye na prison mpe bauti kolibere ye bomonaki kaka moto balibere ndenge ye liboso ya kamera akomi koloba n'importe quoi mpe akomi kofinga meme colonel Kanyama que le monsieur de la mort. Est-ce qu'il y a un tango ya deuxième république akokaki kobenga Baramoto le monsieur de la mort? Est-ce qu'il y a un tango ya deuxième république akokaki kobenga Ngwanda le monsieur de la mort liboso ya caméra na kati ya Kinshasa? Est-ce qu'il y a un tango ya deuxième république akokaki kofungola mbanga na epolo ba n'importe quoi pona Mobutu? Lelo oyo lokola bapesi bango liberté tokomi komona na bato mosusu bakomi kobimela biso na mikolo ya suka oyo bazali komi benga soi-disant ba opposant congolais bakomi kosala makambo mosusu lokola kolekisa bakonzi ya Kongo tozali kosenga na bino ete il faut bozalaka na balimite na bino na ntango bozali koloba ete bopesi bapeuple démocratie mais il faut botelemaka mpe esika droit na bino ya mboka oyo bokoki kotelemela mpe kobimisela yango manzaka il faut kotelemaka ngai na félicité bino makasi mpo ete moto lokola Babi Balukuna alingi kozwa mboka Kongo mpo na ye aza komona neti Kongo eza na président te Kongo ezali na baministre te Kongo ezali na loi moko te donc alingi kosala bamakambo ndenge ye alingi alors que Babi Balukuna azali koyeba te ete Kongo ezali mboka oyo ezali mboka moko ya mibeko alors ye azali na droit pe ya kotambola na kati ya mibeko wana elingi koloba te ke soko vandaka na Belgique osali mo a partir na yo lobi ete yo opposant obanda kosala n'importe quoi olobaka n'importe quoi. Est-ce que ye Babi Balukuna ye nde moto anomaki Joseph Kabila po atia ye na esika wana? Ye Babi Balukuna aleki bakongolais oyo bavota Joseph Kabila na élection na nini po ete lelo Babi Balukuna banda kosala neti kotelemela meme pouvoir ya Joseph Kabila kuna na Congo. Et puis aza koya mpe koloba ete nalingaki nazwa avion mpo nazonga na Belgique yango eloko babimisi yo na prison balobi oza nanu sous surveillance batala nanu baétudie ka na yo yo alingi ozwa mibeko ya mboka oniata yango oloba mpe nalingaki nazwa avion mpo nazonga mais quoi c'est du n'importe quoi. Mpona nini bino bolingi kosakana na bakonzi ya Congo boy? Bino bokanisi ete lokola Joseph Kabila apesi bino liberté wana bolingi bokomisa yango libertinage. Politique nini ya malonga oyo mpenza moto lokola Babi Balukuna oyo akoki kosala lelo po ete achange Congo oyo azoya mpe lelo asala neti nasali boye nalobi boye nakei boye yayebi teke soki mpe bakonzi ya Congo balingaki ti lelo alingaki aza na prison ye akanisi ete soki batie na prison ata basali makelele libanda ekolengisa nani po ete Babi Balukuna akomi na buzoba moko oyo akomi kokanisa sikoyo ete ye nde akomi mokonzi kotambola likolo ya mibeko nyonso tu meme ya bakonzi ya Congo. Abosani ntango babimisaki ye na prison ke famille na ye babengi ye bake kosala losambo donc losambo wana basalaki yango mpo nini? Ezalaki losambo te ezalaki nde mpo babengaki ye mpo bakotisa ye su makanisi ndenge nini akoki kofingaka Kabila ou bien ndenge nini? Kaka na bakongole moto bazali koyeba sansi ya démocratie te. Est-ce que soki balobi ete mboka na biso ekomi na kati ya démocratie elingi koloba ete il faut kofinga kaka bakonzi ya Congo? Il faut kofinga Kabila koloba ete liboso ya kamera mwana ndeke bakonzi wana boye tala Babi Balukuna il faut yeba yango ete bakonzi wana bazali kuna na Congo wana bazali reconnu na niveau international. Kokanisa te yo moto yaki koluka vi na Belgique obeti mwa libanga na yo omonte mwa parti na yo po luka soki bapesa poste kuna na Congo okomi kosala n'importe quoi mpona kolakisa na bato ete yo nde politicien. Tomona bapoliticien oyo baleka na mboka na biso yo kuta oza te yo ozali lokola mwa nzinzi moko bo azali kosala makelele ti lelo bato mosusu bakomi kokotela meme nationalité na yo doute parce que malgré ozanga koloba lingala wana
mais baza kotala ete yo baparent na yo soki balandi d'origine okoki mpe kozala moto moko obimelaki kote ya baérythréen ntango mosusu descendance na yo mpe ezali kote ya Rwanda mpo ntango bazali kotala kaka forme na yo mais yo moko ntango mosusu oyebaka te zwaki talatala mitala otala mpenza soki forme na yo wana elongi ezali mpenza forme 100% ya biso bacongolais po ete bino lokola boza koshérir kaka likambo ya mwana mboka alors yo zwana babi balukuna zwana lukitalatala tala elongi na yo bien après banda kotuna baparent na yo bo banda kokita na badescendance okoya komona ete ozali mpenza vrai congolais te 100% makila na yo ndambu euta bakote ya libanda alors botikaka kolobela makambo ya nationalité sikoyo eloko tozali koloba nde il faut babi balukuna ayeba ndenge nini ya kotosa bakonzi ya Congo mpe tosengi na bakonzi ya Congo mibeko ifo etikala mibeko lokola baboyi abima mpe te azala kaka kuna ti bakolandela makambo na ye malamu ti mokolo oyo décision kozwama ete balobi ete bon akoki kobima wana abimi parce que liseki eleka te biloko oyo babi aza kosala babi balukuna azali kosala na ntango ya Mobutu alingaki ameka yango soki balingaki balimwisa ye te azali koya kotia mwa elongi wana moke lokola mwana ndeke aza mpe koloba kosala makelele kofinga bakonzi ya Congo lokola bapesi démocratie fo tokomisa yango libertinage yango tolobaki ete Joseph Kabila ifo abeta loboko likolo ya mesa liseki lisusu na bato oyo te parce que bazali koyeba mpe sansi ya démocratie te liseki te il faut kotelemela bango po ete bozoba eleki mingi papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai baloba bandeko ba bolingo ba peuple congolais tozali kosenga na bino ete il faut boyeba yango ete mboka na biso RDC ndenge ezali wana ezali quand même na bakonzi oyo bazali kokamba biso ezali quand même mboka oyo il faut toyeba ko respecter bakonzi oyo bazali kuna totikali komona mboka moko te oyo ata bino ndenge bozali koloba o mboka ya ba démocratie o bolingi démocratie na Congo bozali koloba bino nde ba démocrate te boza ba démocrate te po bokomi nanu na solo ya démocratie te boyebi peti na ya démocratie te bino bato bozali kuna par exemple ba Congolais baza na États-Unis est-ce que bayebi sens ya démocratie ebele pe bayebi yango te parce que soki bayebi sens ya démocratie tango opposant congolais akendeki kosala meeting na ye kuna Vital Kamerhe ato ba congolais okuna bapozaki basoi-disant bakomba bapozaki est-ce que on ezali sens ya donc sens ya kotalisa démocratie bino bato mobimba na poto bozali ko privé baninga ba droit na bino est-ce que on ezali démocratie nde bino bato ya bobozo koloba ete lobi bokende bokamba Congo po bozongisa soki dictature oyo ya somo kuna na Congo bato bakufa lisusu comme avant bandeko ba bolingo eloko tozali koloba tozali kokamwa mingi po ete toyebi te soki babi balukuna politique na yo abandi yango kan o lelo akomi kolinga meme kondiata bakonzi ya Congo na se ya makolo na ye mingi bazali kokanisa Joseph Kabila aza na système o ndenge Mobutu azalaki na yango e soko gangi liboso ya kamera ala bengi alobi tika makelele yaga zwa poste te Joseph Kabila aza na ba idée wana te Joseph Kabila problème na ezali ke mboka échangeame mboka etongama pe ba peuple ba se retrouver na ba situation na bango ya social Joseph Kabila azali moto ya distraction te neti ba jeune abino bobande ko sala tango ya Mobutu alors bandeko oyo babi baluku na za ko sala wana to benga ngonde politique mingi bazali ko kanisa ko Joseph Kabila lokola za ko tala bango vandi nie na ba konzi ya Congo lokola ba vandi nie baza ba yuma te ba kokaki pe ko zo babi baluku na ba coffre na prison makala ata communauté internationale gangi ata bino ba soi-disant ba opposant congolais au bozali ya bogangi et qu'on change rien
bino bokanisaka ete ntango bosalaka babétise communauté internationale bayebaka yango te bino bokanisaka communauté internationale bamonaka babétise na bino bosalaka te yango na tosengi na bakonzi ya Congo mpo na babi balukuna mibeko ifo esala bo mibeko ifo esala babi balukuna aza na droit ya kotambola likolo ya mibeko ya Congo te lokola balobi ya kobima te parce que babi balukuna azali un citoyen congolais il faut obéir na mibeko ya Congo soki azali kotala ntango mosusu ou bien aza na nationalité belge alors il fallait atikala kaka belge akota na makambo ya Congo te lokola akoti na makambo ya Congo lokola alobi ete ye azali congolais alingi kolanda makambo ya Congo alors aza na droit il faut atosa mibeko ya Congo aza na droit kutu ya kotambola likolo ya mibeko na Congo te po bozoba eleki bapoliticien pamba ya mwa bato baza kobima kaka lobi ya politicien okomona badéclaration ya politicien aza koloba liboso ya caméra omoni ke aza kobeta kaka poto na makambo ebele apo baza komibenga bapoliticien ye babi balukuna ntango Mobutu azalaki kuna azalaka wapi po abima politicien akende kocontrecarre Mobutu tozalaki koluka bato ya boye ntango ya Mobutu no bazalaka wapi lelo lokola Joseph Kabila na aza sempa alobi ke bon lokola peuple bazali peuple moko bawuti na kati na bowumbu pendant longtemps na pesa bango démocratie bino bokomi kozwa démocratie wana de liberté bapesi bino ekomi libertinage bolingi siko bobanda kobinela nde Joseph Kabila likolo ya zolo mais non wana penza tokosenga na bakonzi ya Congo il faut frapper dur même en France soki yo peuple français un citoyen français okomi buka mibeko lingi kotombola likolo ya mibeko te okomi même kolinga kobinela président ya république donc Sarkozy likolo ya zolo mibeko ya France ekofrappe yo ndenge moko mpe lokola babi balukuna lokola aza kolinga kobinela mibeko ya Congo il faut mibeko ya Congo efrappe ye ou bien lokola soki ya koloba ete naza belge tika politique ya Congo zonga vanda na Belgique bosa na makambo ya Congo alors lokola olingi kokota na makambo ya Congo landa makambo ya mibeko ya Congo à la lettre parce que liseke komi komata nzete liberté oyo bapesi bino bokomi kokomisa yango libertinage déclaration mosusu baza kosala ata tina te bino boza komibenga bapoliticien boyebisa biso bino boza lelo opposant ya Joseph Kabila mais boyebisa biso bino bato bovandi na poto bosi bomoni mokolo nini opposant ya Sarkozy atelemi liboso ya caméra aza kofinga président Sarkozy bosi bomona yango ou bien en Allemagne opposant Merkel batelemi liboso ya caméra mpona kofinga Merkel wana eza démocratie to ekomi kikuluna yango na bakonzi ya Congo ndenge ezali wana babi balukuna ifa atambola na se ya mibeko akoki kotambola na likolo ya mibeko ya Congo te po ete ntango juge apesaki autorisation babimisani na prison juge alobaki malamu aza na droit ya kobima na Congo te ti ntango baenquête ekosila alors pourquoi balingi bamatela mibeko wana oyo bapesaki ye ye alingi amatela yango mpo nini aza mpe kotombola bapeka mpo ya kozwa avion zonga na Belgique wana bakomi kosala n'importe quoi yango na tosengi na bakonzi ya Congo botikelaka bato ya boye tante parce que liseki nde eleki ayebi liboso ya caméra batiki yo alokomi koloba n'importe quoi Joseph Kabila moninga na yo bakonzi yo baministre ya Congo baza baninga na yo kaka na babula oyo moko zuya na poto ale oke osali mwa parti politique nao siko komi kolinga kobinela bakonzi ya Congo likolo ya zolo mpo na nini alors pona yango tokusengi na bakonzi ya Congo il faut bobeta loboko likolo ya mesa bolakisa ete mibeko ya Congo ezali meme likolo ya bato ya droit de l'homme mibeko ya Congo ezali meme likolo ya mopaya nyonso tu oyo ezali na kati na Congo parce que bato ya droit de l'homme bakoki kotambola likolo ya mibeko ya Congo te meme na France awa bato ya droit de l'homme bakoki kotambola likolo ya mibeko ya bafrançais mibeko ya gouvernement français te babi
balukuna akomi nde kolekisa trop c'est trop. Il faut bakonzi ya Congo va frapper dire pona ko parce que soki boza kotika babiloko ya boye eza kotinda pe bato mosusu baloba ya babi akendeki kuna tala kuta salaki ebongo pe biso pe tokende tosala. Non, il faut ba frapper dire poni seke bandi komata nzete. Avant de la Congo, Tiba a autorisation par le but que non, encore aux la poto na zongi. Mais le col a nous autorisation mon côté. Jamais un coquille comme Bimanamboka. Pour pendenge zaliwana, azan infraction les soit sali parce que bah pesa qui est autorisation te à voyager na nous, y a qu'à voyager. Ou on est allé infraction. S'il s'agit de jouer qu'on jonque na boloko, il faut qu'on jonque na boloko parce que jamais mon tomo va beaucoup linga, qu'on bine la mibeko ya Congo. Bakonzi ya Congo moko banda ko binela bango boite. Pona nini? Pour vendre na poto au lieu moi ba semoul banini après le bilobi aussi moi parti politique non pour y les besoins. Eh moi je suis politicien. Eh tel boy n'importe quoi. Il faut boy ba ngote bâtir droit de l'homme. Bazana droit ya ko telemela mibeko ya Congo. Trop c'est trop. Oh mo komi ko sala mo komi nde ko lekisa. Maman Rosalie na zong seli o maloba. Merci mingi papa Roger pona kozong selanga ili susu maloba. Bande ko ba bolingo kaka ndenge touti koloba. Il faut boye ba yango ete mibeko ya Congo ekotikala kaka mibeko ya Congo. Moto nyonso tu ozala nani. Il faut ozala na se ya mibeko ya Congo. Po ete yo koki ko yete po ete olobete na vandaka na poto na sali parti politique na komi opposant. O banda kolinga skoko tambola likolo ya mibeko ya Congo. Pona nini ba Congolais ba komi ko perdre sens ya démocratie. Est-ce que go finga ba konzi ya Congo liboso ya caméra wala ndebo bengi yango démocratie? Koloba n'importe quoi liboso ya caméra wala ndebo bengi yango démocratie? To sengi na ba konzi ya Congo il faut mo frapper dur. Il faut me frapper dire pour être Babylon comme Babi Balukuna Zali ko sala. Soki bozali ko tika ta na Babylon ko ya boye. Bon te ba pe moto mosusu tango zango mona alobia Babi kuta sala kinga pe na ko sala boye. Il faut mibeko ya Congo frapper dire pour être na tango ya Mobutu. Mwa nzinzi ya Babi Balukuna yo alikeke tango fungula monoko te. Pour na tango ya Mobutu aligaki jamais zotango fungola monoko liboso ya kamera na kati ya Kinshasa. Yango na tolobi ete il faut bakonzi ya Congo bazala na rigueur moko makasi po ete liseke bandi komata nzete Kongola za koyeba susu sansi ya demokrasi te. Po ete soki bozali kotika biloko ya boye yango nde kotinda ete bakongole babanda kosala n'importe quoi. Gouvernement ya Congo il faut qu'on frappe dur. Le roi de Joseph Kabila, avant de Kenya, Azako tela le bien ma peuple congolais banini. Bango balingi bazwa yango siko le kola liseki. Mais bozali comment ça a été Joseph Kabila. Azali président de la République. Il faut moye banandenge ya ko respecter ye. Moye ba pena ko respecter mibeko ya Congo. Soko lingi ko respecter mibeko ya Congo te. Te ozali na kati ya Congo. Alors mibeko ya Congo ko frapper yo. D'ailleurs ndenge babi azali wana. Pona biso azana infraction parce que tango ba liberaki balobaki azana liberté sous conditionnelle. Donc ko bimana numboka te anatanda baza kotala makamna. Mais ndenge lingi sala bakangi na ndenge ya frontière linga bima ezali infraction. Il faut côté na bazongi sa ili susu na prison pour respecter mibeko côté. Alors tango wana même ba droit de l'homme total bango soki bagoya ko lobanini. Même na France totikala komona te jamais bata droit de l'homme bakei na prison en France po bakende ko bimisa bato bazali kuna na prison en France ba te abiso bata droit de l'homme to bimisa bango non jamais. Mibeko ya Congo soki ekangi moto même bata droit de l'homme bako respecter bata droit de l'homme bako ko kende ko tala ndenge nini ba incarcérer moto na condition eza ndenge nini ko landela makamne mais bako ko kota likolo na kati ya mibeko ya Congo te po bana koloba te biso bata droit de l'homme to ye pona boye botika non ezalaka te po to tikala komona pas même na France ou bien na Belgique bata droit de l'homme baké na prison po baloba te biso bata droit de l'homme e bobimisa la biso bato nyonso
biso bazali na prison. Non, mibeko eza mibeko. Il faut batosa yango. Yeba biba lukuna balobi ete bakangi soki na Congo zalaki na problème oyo ke makambu soki ya mwasi abandai ko bima na mwasi ya colonel soki kanyama epesi potoko no mobulu ya onde bakangeli na makambo na akomi kolinga kokotisa yango na makambu ya Congo yekanisi ba makambo mwasi ebani na poto te ozana mwasi na ndako na poto mais ozali kolinga kaka okende kosala ba ventir kuna na Congo après lobi ete nazali kokende pona makambo ya politique n'importe quoi. Mibeko ya Congo ekotikala kaka mibeko ya Congo. Il faut tambola na se mibeko ya Congo. Akoki kolinga komatela bakonzi ya Congo likolo ya zolo te. Politique nini wana oyo ekomi ete lelo il faut bafingaka bakonzi ya Congo, lelo il faut balobaka n'importe quoi. Wana politique nini? Na tango ya Mobutu yeba biba lukunu alingaki tango kolongola kotelemisa ta mwa zolo na yo na esali ya songe neti ya batuti. Alingaki sala yango n'importe quoi. Bakonzi ya Congo to sengete bocha ena nukuna abimate po ete ndenge sali wana alinginda la kisasiko ete yazali likolo ya mibeko. Même bato ya droit de l'homme na niveau ya Europe ezala ta basala intervention mibeko ya Congo il faut atosa yango. Oyo wana nde tolobi bandeko il faut boye ba ete soki bozali kotika ba laisser aller na bato ya boye. Ba misusu pe bakoya ko sala kaka ndenge yazali ko sala po bakoloba ete kuna laisser aller ezali. N'importe quoi. Bandeko babolingo otozalaki na yango wana bozala kaka bisika bozali nde na sima bongo tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo na bandi dukolada émission na biso oyo tosileki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bodekozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala desite nsima ya bangonga nde boyebi